Oui, très chers fidèles internautes, comme vous le constatez, votre chaîne Starmont TV est toujours là pour vous donner les vraies informations. Et voilà, comme les informations, il y a des docteurs au Bazali qui sont vraiment rage nakati ya mboka na biso République démocratique du Congo. Les arrêts un peu difficiles ya kozwa bango. Et lelo Kiti nakati ya terrain, ba docteur Nabiso au Bazali ko traiter vraiment plusieurs maladies, bango Bazali tout. Ndé lelo te ozwa bango à pied levé en plein boulot. Ezaki moi pas si ya kozwa bango lelo to pusani bonjour Neko. Bonjour papa. Yona ni papa. Babenga nga Wabelo Rango. Wabelo Rango oyo bayemba ke papa musicien we wala. On a te Wabelo penza ya mupende véritable Wabelo mpende. Wabelo ya mupende. Tomonio awa na ba biloko tadita ni na mabele awa précisément ezani soko ki ko expliquer bato bazali kotala biso. Ah biloko nazote ko vraiment ezali biloko moko ya kosala théâtre na batute. Ezali biloko yebani penza monde entier. Ceux qui se l'autre possible explication mutaroni yango pe awa azate. Yango wana baimboka o bazali kotala o bazana beso ba explication ezali nini vraiment parce que to moni biloko banzete ba boule bakangi ba biloko mo mike nini ezali vraiment. OK, baimboka bazomona ndenge na zolo ba ezali kambo ya sonité. Oyo babenga ga yango ezali musangu sangu. Na chiluba babenga ga chikota. Balambela yango mbua selo bukoko. Polia mbua oyo kelengi ifo cha matiti oyo. Oyo sikoyo babenga yango libanga ya jaune. Ata baloko epa banoko no na bandundu makwanza nzoto mobimba. Toko beta ngo chimie ozi solution nango. Chimie wana obeta ngo ya ndenge nini? OK, ozotuna po yeba mayele na ngame na ko expliquer yango po na sepeli ndenge to yambani boye. Tozwaka yango boye. Soko zobeta kwa kara nzoto mobimba, ozi libanga oyo accompagné na à 100. Aso batuma l'église catholique. Olambi yango ekomi lokola mafuta mbila. Osali yango chimie ekomi kaka mafuta kaka boye. Chiko tango zo sokola ko simba sava mundele te. Ko sumba mafuta mundele te. Obandi ko sala kaka yango moko sec na sec. Panda une semaine atamu kusango balobi kete baloka yo moyo kwanza ezate. Ndenge pe nazo pesa explication nazo bango en public ba mona ngai. Muto asalela ke loko ezala mpese. Et si la kana minute ya kotanga me so ekepa mundele pa chinois mpese sila kana kisa mundele te ndo moni biloko nazo tekawa nazana ba article nyuso ngana zana ngwa voilà apa wana donc oyoza makasi kana ko traiter mpese c'est ça nazana makasi ya ko traiter mpese nazana makasi ya ko tia oyo zo mona oyo filma ngo to bien oyo bazo benga nde asa original tozalaka na deux sortes ya asa na mboka oyo ya biso. Oyo nde ozoyo kageno asa naturel. Banda nzambe akela yango akwela gata nzinzite. Tozwaka yango soki pe omoni ndako na yo eza bien te, ozi yango okati ndambo pelisi yango moto. Milinga wana ezala pukwe utaka bandala utaka wapi okota te. Oyo nde siko babenga yango asa ya naturel pe lisusu. Eza des sortes ya asa ozomona couleur na ngoti. Eza différente. Oyo ya mabanga eza lokola diamant. Oyo nde siko eza na misala ya koleka oyo. Siko oyo eza na misala moko même mwana aza na kosu ya pema. Mwana aza kaka boye butu mobimba mwana azola la pongite. Obeti yango chimie na mafuta mbila. Melisa mwana lutu na tongo lutu na pokwa pendant 4 jours. Papa oza solution. Awa bato batoni batala ngaiti. Oya monike na zokosa opese pe mikro loba gete eloko bona mobali azoloba eza lukuta. Selo biso bapende na bachoko. Tosalela ke eloko na fufu ya moto. So na senti libumu na ngai eza bien te na kokata eloko oyo na tie na kati ya fufu. Na sali nini Siko mabe na ngonde so akuti na salite vous betaka mikinza. O penteka ko pente selo yango ndenge ezalaka. Siko oyo nde babengaka mukamata. Mukamata nde nini yango? Yango mukamata ye ablokaka muchopo ya mutu. Soko zo sumbaneti makila. Ozi pusher oyo. Babenga yango mukamata tonika yango na machine. Siko tango utilisation yango eza boye. Liquide ya fufu liboso kata kawana. Ozi yango otie na kati ya fufu ndeko chaka kisa mundele au fini bouchon moko par jour pendant 4 jours. Papa soko somiso makila ya elongi nanga bo mona ko soma bino yango lisusu te. Kande ngo somo neloko. Sikoyo oyo nde babengaka kinyumba. Yeba tumbaka yango na ndako batutaka pe yango ekomi potopoto obendi yango purige mwana pona kobimisa ye basalite. Biloko nyonso nazo pesa explication yo. Eza na mutu moko koleka ko bisango za ventile wa azati. Oyo siko tobenga yango na kipende, tobenga yango mwenga chima. Mwenga chima. To tutaka yango pona tension estomac.
biloko nyonso nazo présenter oyo eza na mutu moko lobo za ventilo ezati onde to benga rango sikoyo Ilemba nzao alemba njoko na français babengi yango plante d'éléphant ezan c'était moza plus fort nzamba kiita pouvoir na nzete oyo batu babeta baleza mama na ba poto na chiluba babengi yango kampanga nsefu omoni nzete oyo soko boti mwana zo sokola na nzete oyo batika ko beta mwana wana te batu babela hernie mukongo o lisoko wana simani sezobima kaka soka paloli nzete oyo atokisi yango na masanga ya mbila azomela katikati ya verre na tongo katikati ya verre na pokwa pendant 7 jours akolela iso mukongo passe hernie kei omoni eloko yosa bandeko na biso voilà bokoko bopende bandeko na biso babungisi bokoko yango baza ko souffrir omoni produit oyo nazongeli ndenge ndeko nanga koko mupende uti koloba produit oyo mundela timbeli produit alandeli na bakoko na biso nde ekosala pomade antigal soko zi pomade antigal ozuna poussière onuku tiango eza solomo moko oyo babenga yango kikwada libanga ya jaune ezo traité bampese maladie ebele alors conseil na kopesa bandeko na biso bokeba na baeglise réveil baventier bozonga na bokoko awa tozobikisa maladie ebele même ya molili ozana ndeko ya molili ndeti maladi nini ndeko za ona pusa na pembeni awa na pusa na pembeni oui voilà merci bokoko makambo eza kusalama omoni maladi ya molili tolobi nini omoni mondo toza monda kaisala ozoli ozo vivre mususa sepelaka te ozana ndeko no na mikili kindoki eza même na famille tina ba quartier bakolanda ndoki eza mystérieux akiko beto AVC kindoki AVC bakiko beta yo soit oza libanda ya mboko ozo souffrir ozo so musala te soki pa bakoko to benga nzamba bakoko pe to bikisa yo atosa na poto numéro ya téléphone eza na kopesa yango tozo traiter o eza temple moko ya kosakana te tozo bikisa malade ebele ata malade ya molili oza na sida kindoki yaka na temple wa belo tozo sa makoma minene awa ba o bayebi temple we ebani tina brasa kichasa mobima to yambaka bato ebele awa soki tozali baventier me tokima kala talaka ya bakinois soki tozali baventier me tokima oza na posa bopikiliki na yo ezonga nde nzambe abotaki yo na puissance na monene na molai yakao pardon bopikiliki il y a d'autres personnes qui ressemblent un peu difficile ya loba ezalaka sa tabou expliquer bopikiliki bokumbo nzo ça veut dire eza likata soka ya mobali soki komi mokie ozo kokalisi kosala musala te pe komi mokie eza effet hémorroïde soki komi chronique mais conseil gratuit nazo pesa ba quinois na ba quinoise na ba bandeko na biso bana ba pays étranger papa botika kosomba ba produit na bato bosa ba publicité lokuta na ba TV na ba radio apa na biso na traiter mbasu na moins cher na traiter AVC na moins cher na traiter maladie empêché na moins cher pona za na balabala na bureau te omoninga na bureau na somi so fichi o pesa droit machine carner lukuta ngamoko na victime na carie dentaire na souffrir nango pendant quelques années mais eloko ebikisanga kita na fait babenga yango mafuta yangu matala bouteille oyo na brosa nango tongo poko pendant 6 jours mais na soit guérison mais ba congolais loko zo boma biso to négliger bokoko yo moni ba chinois ba négliger bokoko na bango ba négliger bokoko na bango biso to négliger bokoko to kenda yesu akosala mais to négliger bokoko mais bokoko yango zo sala makambo ebele tozo bikisa na otiko bikisa mama moko awa atekaka pondu mama ya pasi ya sombi AVC mobali nazo asubaka liso akoma kosumba na bilamba lalaka boya loboko ekoma mama na ya leli abi papa na sala nini na mbongo te na mobola na bi mama sambelaka bi na sambelaka na neyo na bi mama zo asana mafuta nguma kalinga manza na mibala mafuta mbila nde solution yango wana mama bikaki ko témoigner baso mo ko to sa bavanti te ba o bayebi solution excusez oyo eza kibiko babenga ngo kibiko esalami na banzete ya zamba mukamata lapin kimbiolongo mukombo na banzete musuna koloba te boko eza une faveur action musisa Antoine pe koti na kati voilà nyonso ezawa musisa Antoine o sembolaka misisa na biso mibale yo kasi faiblesse sociale utaka pi soki ni sinon na sime comme poelele bokeba na bato basala na ba radio basokanga pamba ko so bakisi bana ngai koko na mupende muchoko
nauti musika na kota la réclette pendant 3 mois 4 mois na kati ya zamba pendant la solution pour bana Congo babika mais ba onyole bokoko ba o bebe bokoko banyura bokoko te voilà kitano na se na talisa sikoyo makamba molimo sikoyo voilà omoni nzete oyo eza musangu sango eza na ba role belé ba zwaka nzete oyo ozwi oyo ozwi mbondo ozwi asan soko tumbi biloko nyonso osambeli nzambe oyo osambela soki nzamba ba yuda e soki nzambe nini tango tumbi yango papa eza contre l'esprit mauvaise bato misumine bakokaka basola biloko te tango tumbi yango eza délivrance osali na kati ya ndako na yo biloko ozomona toza kuteka donc banzete oyo nakoloba ebenganaka milimo mabe na kati ya ndako en tout cas nzambe napesa pouvoir na banzete oyo ebenganaka baesprit neti nzete oyo na simbi oyo babenga yango na chiluba campang nsef na français babenga yango plante d'éléphant bolandaka mpe na ekoleki na nga moko ya mwasi komone mama Florence Mboye nzamba batele mpe po alobaka sur plante oyo plante d'éléphant plante oyo eza plante moko esaka makambo ebele bato abale oyo babeta bale soki nzete oyo eza te eza mama na bar poto nzete oyo na monde spirituel eza bar esprit soki oza na nzete oyo na poche bako bendo mbongo te na ndenge esprit esika bulo eza blocage ya za afongolaka totamboli ntina bafrontière esika toluka barecherche ya bakisi toa barechercher omona nzete oyo soki oza nango na poche esika bambila baza na frontière oleka te mpe otika bango kidi boleki me bakamwe nzete oyo eza saint eza nzete moko nzambe atika pouvoir na nzete oyo nzete oyo oza komona soki otiango 4 ekwe ya ndako ata puku okota te référence na biso eza boye na bukanga lonzo etika baseka masango numéro ya telefone eza plus 243 081 28 30 324 atoza na poto benga ata bakomplike na famille na bino na ndenga kindoki nga na koko toza bakoko tolanda makambo tina molimo po toyebi nzambe oyo apesa biso pouvoir nzambe bakoko akosala nyonso po tobikisa yo ata bandoki ya famille to ya libota to bakamrani bamvute yo babiloko atoza na peya libanda benga numéro wana tokotraite oka ndenge oza kuna tozobikisa yo toza siri na makambo na biso mpe soko tie tembe omoni yango toza bakoko papa mpona kosukisa na mokuse na biso boye mwana moke na mokili aza te me nde toteka eloko oyo olimbisanga toza na poto oza na problème moko ezoderange yo zwa numéro na ngai benga ngai 28 30 324 soki ekomplike nga makambo na ngai tosala ngai na yo nabengaka direction nde naza boye naza moke me naza na direction na ngai direction ya nini oyo bengaka ya eloko na ngai soki nasali esimbi te intervention eye ekoya teke no eye na mapata ekwei ekoya na telefone nasali shema solution ezwami mbala moko nalobi yango bia ata oza wapi apart nzambe me ata omata likolo ya mapata solution kozwama ndenge naza boye ngai mpende muchoko nde naza boye naza komitia mapeka boye te me bo bayebi ngai bayebi soki mpe oyebi ngai te tika ngaka na position kaka wana oui d'après bapropos oyo bauti kotenir ezali vraiment malamu bozali kobikisa maladi ebele mais nini oyo bozali koloba parce que tozali komona yango actuellement à l'époque ya kala bamaladi wana ezalaki ebele te bato ebele bakomi kolela mikongo mpasi hémorroïde ekomi tellement perpétuel et puis faiblesse sexuelle bato bazali kobota lisusu te maintenant bino bozali bakoko boexplike vraiment baye bazali kotala biso maladi wana mpona koevite bien sûr bozotraite mais mpona koevite yango il faut kosala nini mpona koevite maladi wana Bon, merci papa journaliste na motuna opesi ngai nazongisela oyo yano omoni bandeko na biso bakinois bakinoise bakomi mingi na kolanda bilanda landa bayoki docteur Mungusu abimi batembango atekeli yo kifaro atekeli yo ankoro eza ba produit chimie yango so bema biso na malais oke tobosani bokoko fonzwa banzete ya bokoko yango ezosala po biso tozala